Mama mwilu mama na bana haleluya haleluya mama mwilu mama na bana haleluya haleluya mama mwilu oh, mama na bana oh, yembela ye kumisa ye haleluya mama mwilu mama na bana oh, yembela ye kumisa ye haleluya mama mwilu mama na bana haleluya haleluya mama mwilu mama na bana haleluya haleluya mama mwilu oh, mama na bana oh, yembela ye kumisa ye haleluya mama mwilu oh, mama na bana oh, yembela ye kumisa ye haleluya mama mwilu mama na bana haleluya haleluya mama mwilu oh, mama na bana oh, yembela ye kumisa ye haleluya mama mwilu mama na bana oh, yembela ye kumisa ye haleluya mama mwilu mama na bana haleluya haleluya mama mwilu mama na bana haleluya haleluya mama mwilu oh, mama na bana oh, yembela ye kumisa ye haleluya mama mwilu oh, mama na bana oh, yembela ye kumisa ye haleluya mama mwilu oye mama mwilu oye mama mwilu oye soutien de l'église mbote na bino bandeko batali obozwami ebele bipai biso bokolanda biso na émission na bino spécial Maman Mwilu 27 avril 2023 akokisi bongo 64 ans depuis atika biso mama wana kufaka le 27 avril 1959 azalaka bongo mwasi épouse ya papa Simon Kimbangu balobi azali femme militante azali femme combattante ndenge nyonso bokobengela ye kasi azalaki bongo mère spirituelle ya lingomba ya Kimbangu sika wana yambeli bino na kati na plateau na biso ya lelo spécial o tozoko honorer maman Mwilu na ba qualité na nyonso ke sika wana zo présenter bino ba invité na biso na kanisa boyoki bango na lolaka tango ba ko sepela bongo mokolo ya kitoko oyo maman asilaki ko wa kasi atiki bongo misala ya kitoko ebele na ko bana na ndoi na ye bozali ebele na mokili mobimba maman Mwilu Marie-France mbote na yo mbote mama ozali makasi kitoko nazali makasi ok na moni lisusu mama Beso Jeannette mbote maman merci mingi mama mbote mingi ok na moni lisusu pe maman Patricia Kitole mbote na yo mbote mama ok sika wa toko solola na bango makambo etali mama Mwilu nakanisa batu mingi tope bilenge oyo bayesika parce que ba génération na ba génération lisolo ya mama Mwilu pe ya Simon Kimbangu ekobeta maka toujours mama Mwilu azali nani azali épouse ya papa Simon Kimbangu oyo asilaki bongo ko zwa bongo donc topé grâce ya kosaela nzambe na époque wana ya colonie belge kasi mwasi na ye atikaki yete likambo kamwisanga mingi ezali 30 ans oyo asalaki na boloko kasi mwasi na ye atikalaki bongo yenge bene na bana na ye mpona kosala bongo oyo ezali contrôle pe lelo oyo tomoni lingomba epanzani mokili mobimba tala ntina tokomemia mama oyo pamba te asali lokumu ya mboka Congo alors na bandi bongo na ndoi na ye mama Mwilu sika wa kombo ya mama Mwilu kombo nezaki mama Mwilu kia wanga nzitani kombo wana elakisaka nini parce que nayebi que na époque ba kombo nyonso ezalaki na ba signification nango merci mingi na mutuna bon pona kombo signification ya kombo ya mama Mwilu tozaka na association ya ba ndoi ya les 5 noms oyo ezali ya ba tata na biso tobengaka la famille sainte. Nous allons kombo ya papa Kimbangu, mama Mwilu,
papa Kisolokele, papa Dialunga na papa Diangenda. OK. Nde mukolo mususu nde na association na biso tokutana na papa Mbenza moko ya ba petit fils ya papa Simon Kimbangu na mama Mwilu. Totuna ki kombo wana ya mama Mwilu la kisinini. Nde yebisi biso habité mama Mwilu ayebi penza signification nango te, apesaki biso signification nango te. Mais ayebisaki biso kaka ke mama Mwilu ezali lumière. OK. Ezali lumière. Nde ayebisaki biso. Wana monoko ni. Bon, ayebisaki biso yango na monoko ya batu ya este. Na este monoko kombo na mama Mwilu elakisi lumière. Bana este yango nde biso tokangi eza na ba dialecte moko boyina na este kombo wana elakisi lumière. OK. Yango nde tokangaki. Nde signification ya mama Mwilu ya kombo ya Mwilu nde yango wana. Mama Mwilu azalaki porteuse ya religion kimbanguiste. Mama ozali boso nanga maman Jeannette. Betela biso lisolo wana parce que na ebité na époque wana yo zalaka. Soki alaka te, je pense que ba betela bino lisolo. Merci mingi mama ba betela biso lisolo ya mama Mwilu ndenge abika na papa Simon Kimbangu. Tango papa Simon Kimbangu akena boloko mama Mwilu atikalaki na bana na misatu. Mama Mwilu asufraki mingi sima papa Simon Kimbangu. Tango mama Mwilu afandi kolia na ezalaki na pasi. Kolata na ezalaki na pasi, kolala na ezalaki na pasi. Tango afandi na bana na misatu, mutu asalisa ye te. Mutu aya na eloko te apesa mama Mwilu. Ni kwanga pondo eloko moko te kopesa ye te. Mama Mwilu azaki kobika na pasi makasi. Kasi akangaki ka mutema. Atrishaki te na kati ya souffrance na ye wana. Wana toko beta penda sete makasi mingi ko. En tout cas, toko zali guerre makasi. Babanda ko yaka. Oh, mama, babandaki koya. Sololati. Babandaki no betelo lisolo. Beta lisolo mama. Babandaki koya, bayaki koyebisa ye mama ndenge otikali mobali no akozonga lisusu te na lingina sungo na bana oyo na bokola bana oyo. Mama zaki koyebisa ye kaka mwana tika biloko wana papa na yo azali. Ata soki commerça kinde oteka na ye biloko ayei kwa ya commerça soki ake otambula ti place ya kolala ezati akoya kolala kaka pa mama Mwilu soki aye kolala wana na butu sikoyo alandi mama Mwilu mama naza na posa na yo na sunga na bana mama koloba mwana nanga kende kolala makanisi ana longola yango. En tout cas mama Mwilu atrishaki te, mama Mwilu abatelaki dignité na ya bon mama tina suka lokola yaki kotika biso na le 27 avril. Atrishaki te azoki mutu mususu te neti biso lelo tozo sala soki papa ke mission de service yo tikali ata musala kaka awake na 7h ba 15h nano yo te yo sikoyo oleka no makwe oyebisi bana o na quelque part na zo ya nzoka okeno pembeni kuna ko tricher na yo ko kende ko zo mo $10 mo $20 na yo kasi mama Mwilu mukolo moko te atrishaki biso ba jeune fille en tout cas to zala makasi koyeba ko batela mibali na biso atake musala atake mission de service batela bana to liboto yo tika na bango ko sala makambo ya buzoba te ko pesa ekopesa yo lokumu malamu te na place yo fandi. Balobi tangisa mwasi to pe éduquer mwasi ezali ko tombola kita ya ba nation ebele. Maman Patricia na ye epai na yo pona nini mama Mwilu atrishaki te nde mutuna ya baimbo kabako tuna mama wana abatelaki mafuto ezalaki na kata mobali na ye. Ndenge nini okomona makambo ko sale malelo comparable o compara ngona oyo n'époque ya mama Mwilu. Merci pour na mutuna. Maman Mwilu atrishaki te po ayebaki. Amona kitango mobali na ye papa Simon Kimbangu. Tango nkolo Yesu azobenga ye na butu pona kopesa émission wana liboso abangaki. Tango amoni finalement que eza mission yo il faut mobali ya sala yango. Donc elle a été un soutien. Yango na kutolobaka maman Kimbangu ce soutien de l'église. A sala ki rôle na ya bo maman ko soutenir mobali. Obiso ba maman tozana mission ana ko soutenir mobali soka zo sala likambo moko bo il faut ozala simana ye pour que eloko wana est parce que yambo il faut comprendre vision zala kinini. Tokolo ba ke mobali na ye Simon Kimbangu azaki maele mingi asola ki na mwasi na ye makamunyo so nzamba ebisaka ye. Yango accompagner ki ye. Yango solo la parce que ba imbo kaba comprendre
mission ya maman Mwilu ezalaki nini na komba na ye koba na yo oui asoutenaki mobali na ye mpo amonaki ta mobali na ye ebisi po chaque fois azosutuka me ozosolola na nani nga nazomona motu te nde papa Simon Kimbangu ayebisi alobi nkolo Yesu azopesa nga mission nasala me nga nazoyebisa ye na kokoka te tango sikoyo ameki ya akimi nani mungongo wana aye na Kinshasa abandi kosala na HCB soki paye ebimi tango ya kokende ko se présenter kuna po azwango akuti signature na ye pendant que ya zwaki yango te amonaka yango te akimi bafaçon nyonso esimbi te finalement il a été obligé à kondima tango andimi azongi ayebisi mwasi alobi non namoni choix eza te il faut nasala nde nkolo Yesu atindinga alors mwasi amonaki que eza mission moko eza salvatrice donc il faut mobali asala donc son rôle à elle étant la femme ya papa Simon Kimbangu ezaki ko soutenir. Le 27 avril me rappelle une date, ça me rappelle également une femme de courage, une Congolaise, une femme qui est née dans une certaine époque où on ne parlait pas encore des droits de la femme, on ne parlait pas des droits humains, même pas des droits des enfants, mais une femme qui s'est distinguée par son courage, par son abnégation, sa détermination à pérenniser des valeurs, inculquée par son mari. Je parle de maman Mwilu, cette femme qui était épouse de Simon Kimbangu. Lorsqu'on a arrêté son mari, c'est elle qui a continué avec le mouvement. Dans des conditions difficiles, lorsque le colon traquait les fidèles, elle s'est cachée dans des maisons pour essayer de pérenniser ses acquis. Ce n'était pas facile, mais grâce à son courage et son abnégation, elle a tenu bon. Pendant 30 ans, elle n'a pas arrêté. Elle n'a pas arrêté de former. Elle n'a pas arrêté d'enseigner et c'est cette date qui lui a été dédiée. Et c'est pratiquement mon combat actuellement. Beaucoup de gens qualifient maman Mwilu comme une femme d'église, c'est bien. Mais il faut savoir qu'elle est au-delà de ça. C'est une femme qui s'est battue d'abord pour les droits civiques en général. Elle n'est pas différente de Martin Luther King qui s'est battu pour les droits des Noirs. Cette femme, le simple fait de dire que et de penser que nous avions le droit de nous réunir, de croire, passez-moi l'expression, en nos croyances, de prier comme l'on veut, de ne pas céder à la pression du colon. Pour ça, déjà, c'est une femme qui s'est battue pour les droits civiques. Maintenant, pour les droits des femmes, regardez l'époque. C'est l'époque où la femme était à la cuisine. C'est l'époque où on était mariés, où on devrait parler à basse voix, où on ne pouvait pas se mettre devant les hommes et parler. Mais cette femme, elle a brisé ces stéréotypes. Elle s'est mise devant et elle a dit allons-y. Elle a encadré, elle a enseigné. Peut-être même qu'elle savait, peut-être même elle n'était pas allée à l'école, peut-être. Mais elle a enseigné. Comment a-t-elle fait? Par sa sagesse, par son intelligence que Dieu lui a donnée. Et moi, je pense qu'au-delà d'être une femme d'église, c'est aussi une femme de courage et une femme de détermination. J'ai été honorée et décorée par la ville de Bruxelles en l'honneur de maman Mwilu, parce que ce n'est un secret pour personne, que ce sont les Belges qui étaient derrière l'arrestation de Simon Kimbangu et également derrière les pressions qu'ont reçues les adeptes de Simon Kimbangu. Et cette femme a été humiliée, elle a été battue. Et la nation belge d'aujourd'hui reconnaît le tort infligé à Simon Kimbangu et également à maman Mwilu. Alors ils ont émis cette volonté de reconnaissance en organisant cette activité où ils ont primé certaines femmes congolaises, dont moi. Donc j'ai reçu le prix Maman Mwilu pour mon travail, pour les droits des femmes. Mais également, il y a toute une avenue en Belgique qui a été débaptisée à l'honneur de Maman Mwilu. Donc c'est la première africaine qui a toute une avenue en son nom en Belgique. Et c'est un acte louable. Et mon travail, lorsqu'on m'a donné cette reconnaissance, on m'a dit que je devrais avoir deux niveaux de travail. Le premier, c'est d'abord militer pour la reconnaissance de son travail. Pas seulement la femme de son époux, mais comme femme de courage. Donc c'est pour ça que je me bats. À l'Assemblée nationale, je me bats. Vous avez vu aujourd'hui devant le chancelier, j'ai encore martelé le fait qu'on doit reconnaître cette femme par ses œuvres, par ce qu'elle a fait, non pas seulement comme femme de Simon Kimbangu. Et deuxième chose, évidemment, c'est par le travail que nous faisons dans les milieux de femmes,
que ça ne s'arrête pas au niveau de la République démocratique du Congo, que nous puissions atteindre des millions de femmes de par le monde pour leur faire voir également qu'au Congo, il y a eu des femmes. Au moment où on parle de Jeanne d'Arc, qu'il y a eu des femmes au Congo aussi, des femmes courageuses. Peut-être qu'on ne connaît pas encore l'histoire, mais dans les jours à venir, l'histoire de Maman Mwilo sera enseignée à nos enfants et surtout à nos petites filles. La journée, c'est d'abord mettre en avant ses valeurs, toutes ses valeurs, que ce soit comme épouse, que ce soit comme mère, comment elle a réussi à concilier le combat, la lutte et sa vie de mère et d'épouse. Il faut les mettre en valeur, mais surtout la connaissance. Parce qu'on ne peut pas célébrer quelqu'un que l'on ne connaît pas. Moi, je ne regrette pas, mais j'ai appris Jeanne d'Arc à l'école. Mais j'aurais bien voulu qu'on m'apprenne Maman Mwilo à l'école. Parce que je me sens plus proche d'elle. C'est mon histoire, c'est mon ancêtre. J'aurais aimé que nos enfants, et j'aimerais que nos enfants, dès les bas âges, apprennent cela à l'école. Et ce n'est pas qu'une fête pour les Kimbanguis. Ça devrait être une fête pour toutes les femmes. C'est un exemple, c'est un modèle, c'est un repère. Ngai Maman Mwilo Luntadila kia wanganzita Marie fandi na États-Unis na botami na Kinshasa, donc na fandi na États-Unis depuis 1980. Kunande na sali moi d'études, après na saki dialyse, na sali théologie, na sali pe éducation des enfants. Tofungulisi pe lingomba na biso ya église Kimbangiste kuna na États-Unis na Atlanta depuis 88. Bon, ati na mkola lelo to komi église Kimbangiste USA. Donc toza ko kola se ko kola to komi na bandi mebele ba wuti awa ba wuti ba mboka ya mususu neti Angola, Congo Brazza pe ba place mususu ba Brésil, tout ça ba komi koya na États-Unis. Donc to komi ko sangana ko sanjola kolo na biso pe to panza sango monene ya Papa Simon Kimbangu. Donc Maman Mwilo kia wanga Marie azali d'abord moi c'est à Papa Simon Kimbangu ndenge na kala to bengaka prophète Simon Kimbangu. Donc yende aboti tata Kisolokele, tata dia Lungana, tata dia Ngenda. Donc na oyo nyonso asalaki tango Papa Simon Kimbangu akoti prison na ndenge atikalaki po bawo bazali kolanda Papa Simon Kimbangu na heure wana bango nyonso batindaki bango na bamboka ebele à peu près 37 000 familles. Mais ya atikalaki malgré pasi wana, malgré séparation ya ye na mobali na ye na mwana na liboso Papa Kisolokele. Mais maman asalaki oyo nyonso mama fwa sala akomi mama ya biso nyonso tu, asangisi batu nyonso tu awa na Congo Kinshasa surtout po te to continuer kosanjola tata Nzambe pe koyeba nani Papa Simon Kimbangu. Bon na makasi na ye na bolingo na ye na ndenge azalaki femme moko très héroïque et puis motema malamu alingaki te kombo ya mobali na ye kendeka ndenge wana zomona yango wana salaki nyonso tu to continuer musala oyo mobali na ye atikaki ndenge babaka na sima ya na pembeni ya mobali mwasi ya malamu azalaka toujours alembaki te atikaki pete acholaki pete asilikaki te ayokaki nempe mawate alobi papa akei malgré akei na monzoto akei pa mususu mais na molimo aza na biso. Donc il faut qu'on continue mission na ye to sala musala na ye ke liboso. Donc Papa Simon Kimbangu tango bakangi ye na colonie belge batindi na Lubumbashi kuna fani na prison 30 ans. Mais Maman Mwilo lokola ye asia asalaki libala na Papa Simon Kimbangu yeba na libala babaka liwande ko kabola bino pona ye alobaki ata ndenge nini akoki te ko kende kozwa mobali mususu o muto aya luka ye andinga kaka malgré mobali aza na prison. Mais lokola azalaki unique, azalaki mama botosi mama bolingo abateli libala na ye ti na suka. Donc azalaki nete ke mobali azate lokola ke na ye
tikaka nakeye na nga na bana na ngai. Non, lokola ye asi apreta serment epai ya Nzambe ke kaka liwa ekokabola bango, afandaki ti na suka, asali oyo mwasi ya solo asalaka. Ayoki na ye te ke o nakende koluka, o nakende kosenga, o mawa, o nini. Non, yango tobengaka ye mama moko modèle. Papa Simon Kimbangu afandaki penza na prison 30 ans. Na ye te soki na lelo ba mama mingi ba koka kofanda 30 ans sans que baba ke nazwa mobali mususu bien nini. Eza exception munene pour la mama Mwilu. Naza ko incarner comme tel te pour kombo apesinga ye moko, abatisenga ye moko. Bon, na olanda exemple na ye, na oloba ke eza penza devoir moko munene ya komema kombo wana. Il faut kozala penza na limemia, il faut kozala penza na bolingo, il faut kozala pe kosala musala pe ko panza sango munene ya Papa Simon Kimbangu. Donc yango na epai nazali na États-Unis nazosala nyonso ngai na elongo na bandeko mususu to continuer musala oyo mama Mwilu abandaki mpona Papa Simon Kimbangu. Na kozala parfaite lokola ye te, mais naza komeka parce que kombo na ye il faut kozala penza prudent, il faut kosala ndenge ya salaki, il faut kolakisa bolingo ye azalaki nango. Donc ngai moyen na yebisa bino penza te, mais bato nde bo yebisa bino ndene ngai mama Mwilu naza kuna na États-Unis parce que na koyi komikumisa te bino to yebisa ngai soki nazosala ou bien nazosala bien te. Merci beaucoup pour exemple ya mama Mwilu, aza exemplaire, aza mama moko unique, mama moko lukaka na ye te ke mbongo ou bien honneur ou bien nini, ya azalaki wana mama moko très simple. Ok, mbote na bandeko nyonso bazali kotala biso pe bazali koyoka biso. Kombo na ngai Claudia Luntadila Nsimbalina, nazali moko ya bana ya papa Luntadila Ndalazafwa o azalaki premier secrétaire général ya église kimbangiste, pe na mama Jeanne Lukebao ye pe azalaki pasteur na lingomba na biso ya kimbangiste. Azalaki parmi bato ya liboso bazwaka ba carte na maboko ya mama Mwilu, carte ya mondimi pe ba msusu bazalaki ba carte ya ba pasteur. Bon, pour nga le 27 avril eza mukolo munene parce que yango elakisaka résilience, donc bokasi ya ba mama oyo mama Mwilu alakisa biso. Parce que Mama Mwilu azaki femme moko exemplaire pour na biso ba mama, pour na biso ba chrétienne, pour na biso ba kimbangiste et puis pour na ba mama nyoso ya mwindu. Parce que Mama Mwilu malgré que mobali na ye Papa Simon Kimbangu azalaki na prison pendant 30 ans, elle se retrouvait na bana na emisatu ye moko et puis bazwaki ye mwana moko ya liboso na l'âge à 7 ans batindi musika na Mayombe et atikalaki wana malgré souffrance, malgré ba calomnie, malgré ndenge bataki malgré oppression pas ya ba belge a résistaki a salaki te ke ngana tikali na bana kaka ngai moko mobali te mutako edenga ezali te, surtout que ba belge ba pekisaki batu ba aider bango, alors a résistaki batu mingi babandai ko ya batu msusu bayaki wana bayaki kosenga eki makango po bapesa ye loka kolia. Mais mama Mwilu na kondima na ye na bolingo azaki na ona Papa Simon Kimbangu pe na foi na ye alobaki jamais nga na okweya yango nde tozwaka ye ko mama moko exemplaire. Likambo wana ya kotepa-tepa wana ndenge bengi ona lingala elingi koloba te ke soko oza na pasi obanda kotepa-tepa okende koluka-luka o mobali boye. Non, biso basi tozala pe kaka na besoin ya mobali te po o se suffire. Il faut ozala na mahele, il faut ozala na bwania, il faut résister na ba tentation. Mbongo yango nde boma makambo ebele. Yo mwasi surtout na mabele na biso ya Congo
nzamba apesa biso mabele oyo eza jardin d'Éden oyo baluka paradis terrestre. C'est ici le Congo eza paradis terrestre. Soki ozwi mbuma kaka ya lisango bwaki wana ekobota donc okufa nzala te. Oza na besoin mobali kaka te po okwa kolesa basi na bana na yo to milesa. Non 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 non. Oza na besoin ya mbongo te. Ba tomate obwaki ekobota oteki olesi bana. Oza peka na besoin olia ngombe te to soso te po ozala bien. Non. Ndunda eleki nyonso. Ba mango tolonaka eleki nyonso. Donc il suffit ozana o wana oyeba ko équilibrer repas ya bana na yo. Bozala bien, oza besoin mobali te, oza besoin tinda pe bana ya basi ba ke osaki ndumba te po bolia na ndaku. Non. Tolanda exemple ya Maman Mwilu. Elle avait pas besoin ya batata mususu ba ya po aller sabana ye. 30 ans de prison ya mobali. Mais azui makangu te. Nzambe nde azaki na ye. Azaki na kondima. Azaki na force o nzamba pesaki ye. Soko tse makanisi na yo nyonso, soko tse bolingo na yo nyonso na mobali na yo. Et puis olobi ke nzambe pesa ngai makasi na bokola bana na ngai pendant que mobali na ngai azali na ngai physiquement te. Okokoka. Okokoka même après 100 ans okokoka. Ba maman tozala résiliente. Donc toko sa makate ke soki mobali azano pembeni te okoki kobokola bana te. Nzambe azliki nyonso. Landa exemple ya Maman Mwilu Kiawanga Nzitani. Bolongani ya Papa Simon Kimbangu. Merci. Tozongi lisusu na kati ya plateau na biso spécial Maman Mwilu 2023 na yambeli bino baimboka pe lisusu bazali bongo ba chantre bazali ba chantre tozala chantre tozali na longi tozali pe na eucharistique ya lingi na loba mingi eucharistique. OK, d'accord. Catéchiste. OK, merci maman. Pe tozali lisusu na maman la biso musicienne pe maman Patricia salaka bongo théâtre kimbanguiste. Nini oyo bosimbi ndenge tolandi lisolo na Maman Mwilu oyo afandaka bongo aux États-Unis azali pe longi kuna na États-Unis azoko koba na musala nzambe na ndenge babengela ye sikawa nini oyo moko na moko lokola maman asimba pona tina église kimbanguiste. Ngai bon naza kimbanguiste depuis ma naissance. Esalamaki ndenge ni baboti baboti bazalaki déjà bakimbangiste baboti biso pe na kati ya Lingomba ti lelo tozali. OK. Tango bazobetela biso lisolo ya Maman Mwilu sito ngai tango mama azaki na zemi papa diangenda yebisi mama mwana oyo kobota kozala mwana mwasi wana échographie ezalaki te mais yebisi ke kobota mwana mwasi opesa ye kombo ya mama na ngai. Mais tango baboti ngai baye na ngai na mokoto mama bimo pita baye na ngai na mokoto papa ya azwi ngai abi mama na ngai yo ayambi ngai apesaki tata na biso condition bi mwana oyo bo encadrer bien ndenge mama na ngai azalaki mais soki a dérouté papa ngoyi yo ozwa problème na ngai. OK. Donc nazalaki mwana moko nazalaki na tante ke na vanda nga moko boye donc so na vandi kanga mo tata ye mama pardon tambola malamu bado tambola kandate si na bana aussi likapeko tata na vanda ni ete na sina yo kama kamolobi na yebi umuna kate sino tengala kokufa sino tengala kozwa etumbu papa si mbanga opini ngai mama mwila opini ngai alors faut tambola malamu. Donc tata azalaki tout le temps avant otikela nga tante chaque fois zo rappeler nga kaka tambola malamu ndenge ndo yino atambolaki alors nga peta on ayi kokola na bi non mama mwila atambolaki bien tanga atambolaki bien azangaki eloko te parce que balobaka soki oza en communion na nzambe nyonso kosenga ye okozwa. Donc wana nakomaki komeka parce que na mokili na biso bon mama mwila kokaki yango azalaki peka na mokili azalaki mondaine quand nde biso toza donc nga pe na baki na komeka malgré ba tentation ba nini mais eza pasi tokoyaka pe des fois mais mo zongi obité mama mwila amekaki yango bongo nga te pona ni to meka sikawa oyebi ndoi na yo auti koleka po ye Maman Mwilu ndapesaka ye kombo. Oui, Maman Mwilu na yebi histoire mama na ye abetaka histoire abetaka ngo Maman Jeanne pe son âme azalaka tant babala na pantadi la vandaka mingi pa Maman Mwilu
Donc yep en tout cas aza vraiment exemplaire maman wana. Vraiment aza exemplaire comme on a bisale na lingomba bon na procha ebele te mais na musika nde na mona ka evandeli na batu en tout cas na banda ko mona ya zaki maman malamu na bi vraiment que maté maman Mwilu asimbaki yango bo bebisa kombo oyo te nazongeli maman Jano seki makasi bonde mama na seki makasi boye na tondi na esengo. OK Ngai tango na balani na papa mobali nanga nde lisona bande ko zela nazaki na âge ya 19 ans. OK mobali nanga 22 ans. OK toye tobalani bana tango tosombi lopango na biso na sepelaki na pesa parti moko 10 si 20 na tongi chapelle, c'est-à-dire na tongi ndako ya muke ya Nzambe tobandi kosambela nga na bana lokola sanctuaire na zwi pe bato libanda baye kolanda tokomi bato mingi tosombi flit tosombi grosse caisse tofungoli lingomba kimbangiste na kati ya lopango na nga. OK omoni ke musala mama Mwilu asalaki na mekipe ko na mekipe na memana nango na meka ko kotisa ngo na meka pe ko simba ngo na kotisa nango na lopango na nga soke ko simba kasi mama simba kite mama esimbaki. OK siko na bandi komona bapaya tango bazoya na ndaku mama babi mapamba te fu bazo eloko ya kolia mutu akoya na problème ya yo poser au problème il faut résoudre ye soki papa azali te nyonso wana nazaki kusala mama na memaki lingomba. Na mobali nanga aza diacre kimbangiste. OK nga nazalaki tango na pesi yo papa ikati na pesi yo mbote. OK na musala tosali na kati ya lingomba mama na memi musala neti ya mama Mwilu baninga bayebi quand même likambo na zolo ba au sérieux na tonganda kwa Nzambe na Kisangani. OK après tosombi parcelle pona papa Simon Kimbangu 46-20 to pesa ngo pona église to na tongi chapelle na tibatol du kolo na kamati ndamba quartier na kaboli batu, c'est-à-dire na zui musalo ne sengo munene komona musala ndenge mama memaki yango ngape na mekaki komema yango na meki pe ko lakisango tina bana nanga te ba yeba te likambo to zui ezali munene, c'est-à-dire mama musalo mama Mwilu apesi biso azali mama moko modèle ebongi bisu nyonso tolanda ata soko za ikimbangiste te mama na lopango il faut yeba nano ekoyemba koyamba bapaya verre pesa mutu mai na verre après soki mutu akoti na kopo ya plastique ete mama soki mutu akomi biloko epola te elala te kende tala nani wana aluka nani yo te yo kende papa mama boni okamati kito pesi biso epa na biso soki okomi fo basalelo prière oyambi papa mutu akomi elinga osali prière osisi prière otune sango boni mama sango boni papa soki mai ezali okamati opesi, c'est-à-dire likambo mama Mwilu asalaki biso ba mama kimbangiste oya kosala ngo te azali na nyongo mama Mwilu. OK azali na nyongo mama Mwilu aza exemplaire non bo biso moko ba kimbangiste te biso ba mama ya mokili mobimba ekobanda nanu na ndako. Après, oui. Ya bongo to épargner bino. Sikoyo, biso nyonso to mema likambango si mama Mwilu mama na biso nyonso. OK. En tout cas mama na sepeli makasi na ndenge na ye kozwa malelo awa pona koyebisa te ngai na memaki musala wana. OK. Ti mukolo lelo. Na lembi te ti lelo na zo mema ngo kaka. Na Kisangani na komi pe na zo mema. OK. Na kati ya free nanga moko akendeki mission ya musala. Akepe afungoli église kimbangiste mwana muki akepe afungoli église amemi pe lingomba. C'est-à-dire biso likambo papa Simon Kimbangu asaleli biso ezali côté spirituel ya ko sauver biso e kotindo na posa ya mabete yo mama otika mbali na yo otika bana na yo okende ko tepa libanda ozali ko luka nini lukana ko sauver ami ya bana na yo na musala munene ozu yango na kati ya ndaku po o sauver bana na likambo ya tata Nzambe pe oyeba komema boyo bazali kolanda na likambo ya tata Nzambe. Kitoko o mema pe na ben connu parce que l'exemple toujours partout hein. C'est ça ka te fo moto za ya lingomba wana kasa ko yoka lisolo alobite na moni parti wana za malamu mingi na tiango na makambo na ngai pona bika. Maman Patricia tozonge pa na yo mo commentaire na masolo bande ko bauti koloba. Pour Nangaï, maman Mwilu a vraiment une femme exemplaire. Azala ba qualité belle, ndenge maman alobi boyambi. Azala ka timide, abanda koloba mingi te ndenge na yoka. Abanda koloba mingi te, elle disait l'essentiel.
Ok. Koloba mingi c'est Mais pas basi c'est pas alelo important. Koloba mingi c'est pas important. Il faut Maman dire ce Mwilo qui est Moseka. essentiel. Il faut koloba oyo eza essentiel. Ok. Ayebaki kosangisa bato nyonso bauta wapi ayebaki kosangisa bato nyonso et puis kozwa bango na niveau moko oye ozala nani akoyamba atuni yo soko liaki te apesi yo biloko ya kolia même otamboli mingi soko bapesi yo eloko ya kolia quand même ekitisaka mwa motema mutu tout ça et puis azalaki mutu alingi kimia yango wana tosalaka effort tolobi te que toza parfaite ou bien on ne peut pas lui arriver même au talon mais tosalaka effort esika ozali na musala na quartier partout esika ozali en tout cas koluka ba problème te et bakokuta yo na koswana non donc on fait en sorte que soko pe okuti bato mibale baposer problème bazoswana oluki par tous les moyens kobongisa bavanda kimia. Ok. Donc on fait cet effort là bien que tu repousses en anaete mais combat ya Maman Mwilo sika tokoyebe pa ina yo combat ya Maman Mwilo po azalaki autorité spirituelle ya kimbanguiste et puis azalaki première dame oyo alakisaki mpifona ye po na kobana bato mosusu oyo anola biso na mutuna na biso. Maman Mwilo na libota na ye babotamaki mpe bazalaki mpe na bandeko azalaki malamu na bandeko na ye asangisaki baleki na ye azalaki mama ya malamu ntango mpe aye kozwa baye kokutana na papa Simon Kimbangu babalani mama azalaki deja nzambe atiaka likambo na mutu ndenge toyaka mutu na mutu azalaka na destin na ye Maman Mwilo aponamaki deja uta likolo ke akosala mission boye na se ya ntango na yango wana bakutani na papa Simon Kimbangu baboti a continuer musala ti na ndenga ye kotika biso. Maman Mwilo azalaki mwasi moko alingaki komona moto asouffrir te ye azangaki mais kaka ya moki azalaki nango po na ye na bana mais akozwa yango apesi mutu soki mutu aye kotala ye moto atamboli mingi apesi ye akolia a préféré ye azanga na bana mais apesa batu wana yango na senge na biso pe ba mama to landa exemple wana parce que mama wana azalaki extraordinaire mama lelo bakabaka na pasi soki eza moke ya okende na ndako na kolia nga napesa ye sikoyo la okende na ndako na ye lisusu yango wana esenge na biso ba mama to landa exemple ya Maman Mwilo parce que mama wana azalaki mama moko ya ndenge extraordinaire voilà azalaki pe na kondima mingi kondima makasi déterminé mobilisateur azalaki komobilize makasi azalaki na mobilisation na kati na ye sika wa le 6 avril bamemi yango na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi kasi na époque wana bayebisaki asimba ngonga na 5h po na asimba ngonga le 5 les 6 pour les 6 eza bongo na butu les 5 ayebisaki na butu ya les 5 asimba ngonga abeta ngonga 6h na 5h ya les 6 donc alamuki les 6 avril na 5h tango alamuki abeta ngonga sikoyo ngonga ngo lelo ezwi bongo impact na kati ya mboka na biso nini yo koloba komba ya mwasi aza lisusu te 64 ans depuis atika biso kasi lelo yo mboka na biso Congo et reconnaître misala nyonso basalaki na mobile na ye. Merci maman avant na répondre eloko nalingi nasunga ba mama. OK. Nalingi nasunga ba mama na nzela nini makambo nyonso oyo ekokomela biso ya pasi il faut tokende liboso na makambo ya Nzambe. Tozwi mwasi moko kombo na ye Suzana na mokanda ya Daniel 13 obandi na 1 na 64 okokuta mwasi moko Suzana na mwasi na Yoyakimi azalaki pe na ba problème azaki mwasi ya mokonzi ya roi ayebaki koyamba bapaya kasi atande azwaki bimekeli kasi azaki kaka kolelepa na Nzambe neti Maman Mwilo ndenge atikalaki na musa soki pasi eyeli ye aleli papa Simon Kimbangu aye atuni mama lo nini arranger situation wana mama azwi kimia soki obandi omona ba tentation bandi koyelo kende na Psaume 3 tokozwa mokanda ya Psaume 3 tango moni makambo ezali koyelo makasi meka kolela epa na tata Nzambe asunga yo na tangi na kombo ya tata mona pe Molimo Santo losambo na tongo otango ya minyoko mokonzi batu baike bazali konyokolo ngai batu ebele bazali kolukela ngai makambo batu mingi bazali kotongo ngai
balobi nzambe waye akobikisa ye te. Kasi yo mokonzi ozali nguba okobatela ngai. Yo lokumu la ngai okopesa ngai mpiko. Nabeleli mokonzi na ngomba makasi, na mongongo makasi uto ngomba ya ye esantu. Akondimela ngai. Ngai nakei kolala pe pongi ekangi ngai. Na longwi opongi mokonzi azali kobatela ngai. Ata batu ebele bayini ngai na bangi bango te. E mokonzi telema, yo nzambe wa ngai bikisa ngai. Batela ngai. Beta banguna bangai baso olitama. Mpe buka batu babe minu. Libiki liuti epai ya mokonzi, yo moto okobenisaka batu ya ekolo ya yo. Tango moni makambo bandi koyela yo, ifo lelepa na tata nzambe. Toye kozwa lisusu Psaume 35. Na 35 lisusu. Na 35. Soki bato balingi bakoma yango bakotanga yango. Soko lobi totanga totangi. Te wana opesi kaka o bakisila Ozwi Psaume 35 obandi na 1 tina 10. OK. Ok, lisusu kozwa Psaume 83. Otangi yango, tango yo zo tanga banzembo wana, okomona nzambe akolongisa yo. Ata batu bayela kiyo, na nzela ibele po bakwesa na mission yo zwi ya tata nzambe, tango bandi kolela na mukanda ya Psaume okolonga. Neti na mukanda ya Daniel 13, ndenge mama Suzana azwaki komekama na kati ya ndaku na ye, basali na ndaku na ye, bakati ya makambo. Bayaki koluka po batambola na ye. Mama Suzana alobaki nakoki koyokisa mobali na nga soni te. Biso pe tosala ndenge wana lokola mama mwilu ayokisaki mobali na ye soni te. Atikalaki na bana. Ata tatasio eyaki mama mwilu alengaki mokolo ata moko te. Abatelaki dignité na ye pe dignité ya mobali na ye na mosala na ye na bana na ye. Lelo oyo bana na ye bazane sengo po bana bazane sengo aboti bingambe mibali ngai mwilu na boti bingambe mibali. Lelo bingambe mibali wana nde basimbi eklesi lelo. Mama Patricia Malobomboka wayo tokomi kokoma na suka bokosalela biso mwa loyembo kasi pesa biso mwa likanisi na yo nini bayimboka basimba ba mama basimba ba papa pe basimba. Vous allez na papa mususu mwasi ali na makanisi ya malamu kasi ya azali ko accompagner makanisi ya mwasi te misube pai libanda et tout ça tokolo bakaraté mama mwilu eza pe na papa mususu ba docteur ezaleli ya mama mwilu batia pe banda kuna bango kimia. Merci pour na liloba na usenga na ba maman d'abord puisque maman mobali akozala za ndenge nini me maman ndako tempéré ye. Alors ba maman on a kosenga bino tozala d'abord soutien pour na mibali na biso. Soko moni que mobali no aza mutu likolo iki aza lingia me makinchasa nyonso na mutu solution kozwa ezaka ka mabondeli hivi mabondeli kaka mabondeli ozo soutenir mobali na ozo sambela pona ye nzambe aza suka ye achangeaka mutu ata so azaki ndenge nini ako mutu malamu et puis batata bomeka te bosala en sorte que cohésion ezala na ba couple na bino oyo bokenda koluka libanda eza spécial te par rapport eza jana kati bato mosusu bakoyebisa que c'est la même chose. Alors, au lieu de dépenser bambongo, bali mwasi, bo vanda kimia, boko lisabana na kimia, tala babalabana na biso ndenge tondi na ba shege, tondi na ba kuluna, pona nini, pona ba couple, ba foyer où eza na ba turbulence et tout ça. Soko ozui olobi mbona ke ko bala o bali bobandi kobota sala en sorte que zwango lokola mission na yo sala en sorte que obimisa bana wana bazala lelo ba responsable ndenge mama mwilu abateli likambo ya mobali na eti na suka lelo ayebani mokili mobimba na période on a une femme négligée bazo nyokola emetala lelo ndenge kombo na etamboli mokili mobimba. Et bana na ye progéniture na ye bazo sepela nango ezo sala bango fierté ezo sala bango honneur wana azui bandoi mokili mobimba tout ça puis pourquoi puisque elle a tenu à tenir bon
ti na suka lelo mpe azali na moko ya ndoi na ye na kati ya parlement. Christelle Vwanga honorable, donc beaucoup de makambo ya kitoko ezala bongo. Kasi tokomi kokenda suka tokoloba ete ofandaka na hero oyebaka te, ofandaka na héroïne. Héroïne. Ok. Ofandaka na hero oyebaka te, ofandaka na héroïne oyebaka te. Mikambo ezali kokende bongo malembe. Tala tina tobongiselaki bino émission oyo. Pour la kobeta c'était na ba maman pour biso tozali chaîne de développement. Mama mwilu mama na bana alléluia. Alléluia. Mama mwilu mama na bana alléluia. Alléluia. Mama mwilu oh, mama na bana oh, yembela ye kumisa ye alléluia. Mama mwilu mama na bana oh, yembela ye kumisa ye alléluia. Mama mwilu mama na bana alléluia. Alléluia. Mama mwilu mama na bana alléluia. Alléluia. Mama mwilu oh, mama na bana oh, yembela ye kumisa ye alléluia. Mama mwilu